Kaka namona masuwa te mama ozoyoka te bofongola nanu bolongola bitambala point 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 ezokende deja nakorate nakorate ba mama pardon nao namona masuwa te mama. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli bana na ngai bolemba te. Tozoloba ndenge nini mpo na ntintiani yango makambo ya bato Yango wana ti bikateli yango eza combien? 500 tokatelaka 500 na mama moko non? Bo bino ba jeune bakati combien? Biso to à partir ya 50 euros mata likolo nyonso toza yango tokopesa. Okay. Papa asengi bato wana donc eza urgent, il faut tosomba yango mpenza biso. Il faut tosala tout Oui, hein. papa abeti sete hein, eza très important. Il faut vraiment Il faut tosala vraiment tout. tosala yango. Mhm. Mhm. Eza important. Oui. Faut eza 500 na mama moko faut tokata. Mama yi, mama yi. Eh, oke wapi? Oke wapi? Nayoki makelele kuna. Mama yi zonga yaka nanu. Masuwa ezokende. Yaka nanu. Kaka namona masuwa te mama ozoyoka te bofongola nanu bolongola bitambala point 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 ezokende deja nakorate nakorate ba mama pardon nao namona masuwa te mama nao namona masuwa te mama nalingi nakende ezolela wawa point point masuwa nakota na masuwa mama nakota na masuwa namona mpasi babwakaki Yoshua namona mpo babwakaki Yoshua. Nini? Yaka nanu. Te. Zwa kimia. Ah, Yaka, yaka. Yaka nanu. Kimpaka te mama, papa alobi compteur à zéro te. Kimpaka ekozala susu te. Yaka nanu. Ozokima mbangu nini likambo nini? Nazokende nakota na masuwa tozokende bebe nazokende nazokende ntinzani toza nango le 18 papa alobaki na nsima fete ya papa nkulutu mikolo ekolanda na Belgique. Ombeji okenda ngo na masuwa? Hein? Okenda ngo na masuwa? Obe okenda Nakende masuwa te mama. Okenda ngo na train obe na avion? Oh, masuwa ngo awa d'abord Okozwela yango wapi? Ah mama nazolala te. Ozwela masuwa. Yaka mama zala na kimia. Ozomela pema. Meli pema te Mpo mama. nayoki mongongo. Oh. Nayoki mongongo kapitani wana deya te point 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 point. Nano namona masuwa te mama, nano mpe na mata te. Likambo ngo eza ndenge nini? Explique na. Explique nani biso. Papa alobaki na bamama nyonso ya Europe le 18 tokutana na Belgique tosala ntisa na makasi mpona tosomba bato. Achat de bateau. Achat ya bato Ezali mama. na Belgique. Ekozala na Belgique mama. Ah. Kasi biso mpe masuwa tozosolola. kende. Yango ozokima mbangu. Yango nazokende mama, naka te masuwa mama. Zwa kimia. Na kati ya masuwa yango. Masuwa mama, ntango tozolekana nakozwa bamama bakunda bango kuna na cimetière ya Kimbanseke ya quartier 13 ya mama sa akufa kala na papa. Nakozwa bango na cimetière ya 13, nakoyebisa capitaine atelema na mai ya Njili nazwi mama yango nazokima mbangu mpo nao namona masuwa te mama. Ya nao namona masuwa te, namona mpe baleine mama. Yaka mama, tokosala mosala. Tosala ntiza makasi ndenge olobi na Belgique, tosala mpenza ntiza mpona achat de Mama bateau. nazolala te, soki kaka na baluki boye nazomona bato ezoleka, soki nalamuki na baluki boye bato. Tokende Belgique. Tokosala mpenza ntiza ya makasi. Oui. Ekateli likambo ekateli. Ekateli Ah. 300 ti likolo papa nkulutu papa papa Mfuba Mbanza papa Tokopesa, Diangenza. tokopesa. Soki obakisi mama kulu mama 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 Mwilu na papa Simoki Mbangu tokokoma na 500. Oh, Ah. mama. Yango wana ozomona Tokopesa. motema motema na esengo esengo eza makasi ndenge Nzambe asengi biso mama. Nzambe biso tokopesa, tokosombela ye. Toza na kondima. Merci ba mama mama. Nakanisaki nde nazo se retrouver kaka nga moko nzoka nde bino bozali. Tozala na esengo. Tozala na esengo ba mama. Nzambe Nzambe mpenza azosenga biso aponi biso ba mama. Yango merci. Merci ba mama na ngai. Nzoka nde bozali. Ngai Tozali. kaka ngai moko. Nzambe tokosomba biso nyonso. Merci. Merci ba mama ya miniki. Bolingi mpe na papa Simoki Mbangu. Ba mama na ngai ya solo merci. Esengo etondi na mitema. Esengo na ngai ezali na mosala oyo nakosalaka elikya na ngai nakozwa mbano na mosala oyo epesameli nga esengo na nga ezali na mosala oyo nakosalaka elikya na nga nakozwa mbano na mosala oyo epesameli nga oye.